na kombo ya tata mwana pe tata molimo mon centre ya liboso nzambe na biso tozongisi merci ya mingi na ntina ete bolingo na yo esali ete okita lisusu koya kovanda elongo na biso bayindo nzambe na biso tika ete okumisama kumisama na yo ya mibale papa tozali kaka bobele bato twayimutu na musumu twautukula musumu ovila wa wonsono isumu nzambe na biso yokela biso mawa okubande kolimisa kaka biso pamati tozali kaka se bana biso bayindo tomimonaki ete lokola tozalaki biloko bibwakama oyo ezalaki ete bayebanaki lisusu na nzambe te nzoka nde yo nzambe ozalaki na likambo na yo na motema na ntango ozwi likanisa kokela mokili libota liyindo mpe okelaki yango ntango okaboli mokili libota liyindo mpe osangisaki yango otie yango na mokili mwa yo mwa Afilika mpe ozalisi libota yango libota na yo ya elaka tata molimo mon centre likambo likwei na Congo to likambo likwei na Afilika kasi likambo ya pasi pe ya mawa mpona biso libota ya bayindo kati na biso basusu bazali kotuka basusu bazali kofinga basusu bazali kotiola tata molimo mon centre yo ozali makoki monso ya kobongisa to ya kobongola ndenge osalelaki yango epai ya papa kumpenda ntango ozali koteta bandika tozali kaka bobele bato nzoka nde lelo soki tozwi valeur ezali na nzela ya moto mosusu te soki yo tata molimo mon centre te papa somoki mbangu soki tozongisi miso kobanda na 1921 na bambulu oyo wana nani moto amonanaki moto ya makasi to elombe oyo akokiki koloba na mondele ndenge mondele azali kopela na ntango wana moto moko te amonanaki bobele yo moto amonanaki mpona kobundela loposo oyo libota liyindo tata molimo mon centre maso ezali na yo nzambe na biso salisa biso bana ya Afrique tata mpe mama mokolo mpe mwana moke toyeba ete yo nzambe osila koya epai na biso bayindo soki totali makambo etali mayele ya baklase oyo tokoti mokili ezali kotepatepa bato na mayele babeti tolo ete biso bato na mayele yango ezali kopesa kaka kimia pe te emonani ete tozangi eloko ndenge ozali kolobela yango na ntango ozalaki na kombo ya papa dangenda ete motu muda ata ayekoli ndenge nini suka se suka bozoba kaka ezali komonana effectivement ezali komonana mpe bongo tata molimo mon centre tozali kaka kolela epai na yo osalisa biso bayindo toyeba yo pasi oyo ezingi biso lokola bilamba ndenge tokolataka yango na nzoto ekoka kolongwa likambo ezala ya mokuse po te kokozwa oyo osila kobongisela biso mokili mobimba etelengani to esuki bazali kotalela bobele Yelusalemi alobi nini nzambe molimo mon centre tozali kaka bobele liloba na yo ekoka kopesa kimia kobana na biso libota liyindo mpe mokili mobimba tokoka kozwa bolamu pamba te topotani mpona koloka bolamu yango tozwi na biso yango te yo nde moto eza na bolamu wana okokisela biso yango ndenge yo osili kobongisa yango ndenge bobongisaki yango kuna na likolo na kombo tata mwana mpe tata molimo mon centre amen
nzambe tolokola ntango befwelo mukutu wana makubikiki faki Kimbangismo oye! Kimbangismo oye! Kimbangismo oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Bajeno oye! Bajeno oye! Bajeno oye! Eului! Embazi! Dulombo biakului! Yangalala! Esengo bi esengo te! Kiese voka kiese kui! Tai voka tai kui! Na kombo tata mwana pe tata molimo centre. Lelo ezali mardi. Eza mokolo na biso ba jeune. Oyo tokoyokaka makambo ya 5 mois epai ya papa Mbenza. Ya soro biso ba jeune tozala devoir monene mpona misala kati na Lingomba. Po mpe tomipesa na mabondeli. Teke bapapa balobaka yango bolingo mibeko mpe misala tokomi na ntango ya suka mpona Lingomba ya tata molimo centre ezali ntango na biso totonga yango ekeke ya mine 4e génération nde ya suka me tomipesi na misala oyokani ezala makasi mpona kosalela tata nzambe mpona kobikisa milimo na biso. Batata bateyi biso mingi mpe balakisi biso makambo ebele oyo ezali ke ekobikisa biso ekopesa mpe kimia na mokili mobimba. Soki tonéglige soki tobebisi ekozala na biso mpasi mpona korekipere lisusu. Soki tomipesi retard ekozala te. Bapapa balobaki ete na likambo ya tata nzambe toza na retard te. Kambo ya nkolo Yesu toza na retard te. Kambo ya tata molimo centre toza na retard te. Retard nini toza nango ya botongi ya Yerusalemi. Bongo be bongo te. Lelo soki balobi ke ndenge balobaka na Kikongo nkama obukili. Soki okangi mai baoyo bapepaka mai etelemi me kuna epai eutaka ebanda kotinda kaka mai me ndenge okanga yango soki mai eziki kaka
te pasuki yango mokale yango wana biso tolingi bongo te tolonga na likambo tokolonga mpe tokolonga te bokoma mono kadi kiasi. Alors batata bamama bajene soki tolandi maloba ba papa tokolonga mpe tokolonga te balobi tozala kaka kimia ata basingi ata balobi yo tala kaka liboso na nzambe na yo po oyo eza koya liboso biso toyebi yango te ye moko kaka nde ayebi toyebi te mokolo nini ya kokata mokano na ye balobaki na biso kaka tosambelaka kaka ntango nyonso kolo yenga tomekaki koloba likambo c'est vrai nalobaki tosala recherche ezalaki na 86 te na 90 maloba ya papa bato bafuye bamoni ke c'est vrai papa azalaki na liloba alobaki mais na 90 alobaka makambo wana ezaka mokola yenga bajene oye bosali recherche bomoni makambo yango mpe bomoni yango te bomoni yango bon nyonso bamoni te kasi oyo amoni nango amoni yango partout aya soki mpe eza na kasete soki eza ya kokomama tolanda toyoka biso nyonso me minga moko motema eza likolo kambo yango nayebi yango tosiki makambo nini kasi nini ko nga nayebi yango nayebi yango ndenge nini bato mibale na barecherche na bango bamoni yango na mikanda toyebi te soki banani yango bakomaki yango mikanda yango alors moko akotanga toyeba makambo nini papa alobaka na ntango wana le 23 décembre na komba na mwana pe molimo centre mais si tata molimo centre ne mo pesi biso maloba. Nous allons lire oye comme bien en français mais papa carte a reçu la traduction na lingala. Extrait de message de son éminence papa Dangenda Kontima Joseph. Matete, dimanche le 23 décembre 1990 ou 90. La date d'aujourd'hui 23 décembre 1990 est devenue une date importante pour nous. Pour quelle raison? La période que nous vivons actuellement est sans précédent. Je vous ai beaucoup dérangé en vous demandant d'aller chaque fois à la soirée spirituelle. Mon souci est que vous soyez sauvés et que vous aidiez les autres à être sauvés. Je répète, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, le 23 décembre 1990 ou 90, retenez bien cette date, car il se fera quelque chose à la même date. Dimanche, le 23 décembre 1990. Merci na kombatata msante. Na mokolo wana papa message na ezalaki na lingala. Yango wana na extrait oyo ezalaki traduit na français na papa révérend Elebe. Inde asali traduction ya extrait ya message oyo totangi lelo ya papa Dangenda. Ezalaki na Matete le 23 décembre 1990. Alobi boye. Mokolo ya lelo ya le 23 décembre 1990 et komi mokolo monene pona biso. Nantina nini? Eleko oyo biso tozali na yango
ekokani te na oyo na bileka natumisi bino mingi mpona na kosengaka bino kokendaka soirée spirituelle ntango nyonso. Mposa na ngai ezali ete bino bobikisama mpe bosunga mpe baninga mosusu na kobika. Nazongeli yango na kombo ya Tata Mwana mpe na Molimo Santo. Le 23 décembre 1990 bo simba yango makasi date oyo po ete likambo moko ekosalama kaka na date oyo na kombo ya Tata Mwana mpe na Molimo Santo. Na kombo ya Tata Mwana mpe Molimo Santo. Merci papa. Na bolanda kama loba ya tata mokonzi ya bule na mokolo ya yenga ndenge ya rekomandaki biso ba jeune to luka nde to mekaki ko luka nde baye oyo bazwami na mikanda oyo l'ekimbangisme. L'ekimbangisme eza livre ekomami epai ya papa Alphonse Banzuzi. Nde kuna lokola nayebaka ke na kati ya livre yango ba message ya papa pe ezalaka. Eza livre moko ya 520 pages. E na kati nakendaki lelo juste na tongo ntango mbula ezobeta nake kofuye pe na moni message yango na intégralité nango nyonso. Ezalaka mokolo ya yenga e bayambaka bana. Bayambaka bana nde papa azwaki pe maloba. Na sima ya boleisi to ya boleisi bakolie nzoto son éminence papa di angenda asalaka libondeli liye. Na kombo ya Tata Mwana mpe Molimo Santo. Nkolo na biso Yesu Kristo touti kolia nzoto mpe komela makila na yo. Mpe tokomi na suka ya eteni ya milulu ya mokolo mwa lelo. Kasi tokomi na ino na suka ya mokolo mwa biso te pamba te toko mipesa kaka mingi na mosala mwa yo. Tozali na esengo pamba te bana bayo balei nzoto mpe bameli makila mayo nkolo. Zala na bango mpo ete mbula ekobanda okoka kokamba bango mpe bakoka kokutana na Nzambe Tata Mwana mpe Molimo Santo. Okoka kobatela biso na mabe manso makokwela na mokili. Papa Simon Kimbangu olobi na biso ete Nzambe akobongisa. Donc Dieu pourvoira. Lilobali elendiseli oyo. Lilobalia elendiseli oyo tozali kobatela yango na elikia. Zala na biso mpo ete tokoka kopesa yo mokongo te mpe kotia yo na to kotia Satana na esika na yo te. Nde papa sikoyo ntango asisi kolendisa bana ndenge bayambamaka nde azwi sikoyo maloba na sima. Na sima alendisaki bandimi na bolobi boye. Date ya lelo ezali date moko ya motuya pona biso banso. Pona tina nini na lobi yango? Na lobi yango pamba te na yebi ete na date oyo ekosalama likambo moko ya motuya. Bosengi bolimbisi oyo tozali kolengela esalami na ino te na kati na mokili. Esengami na biso komilengela malamu pona likambo monene oyo po ete tozwa yango litomba. Nazali kosenga na bino kotika te kokende tango nyonso na pokwa esante. Posa na ngai ezali ete bomi bikisa mpe bobikisa lisusu baninga nazongeli.
na kombo ya tata pe ya mwana pe ya molimo mu centre bosimba mokolo moye le 23 décembre 1990 nzambi na date eye likambo ekosalama. Donc alobaki yango na français alobi je répète au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. De retenir ce jour du 23 décembre 1990, car à cette date, quelque chose se réalisera. Nde na sima ya ko monana na papa, to solo la gipe na papa moko papa JP. Papa Jito asalaka na dépôt ya musée, ye azalaka témoin parce que dimanche olandaki papa alobelaki likambo ya bambuta oyo papa atelemisaka. Papa JP papa azalaka jour ango nde apesaki biso bakombo ya bambuta oyo papa atelemisaka ete tokabola bango te. Ezalaka papa Mawete azalaka à l'époque représentant ya ville ya Kinshasa. Et secrétaire ezalaka papa Nanga. Nde na sima papa yaka kotelemisa lisusu papa yalala atambusi ye e na suka lobi bango misatu ndenge bozomona bango wana bokabola bango te na mukuse papa yango wana ezami na page 430 pona bai oyo baza na livre oyo ya l'équibangisme oyo ekoma papa Alphonse Banzuzi page 430. Merci papa. Merci, c'est bien. Tout le monde, ceux qui va papa baza koloba, ba mososo ba yoki ba sembika na moto. Mais ba mososo tozaki kokoma. Ezaki bongo hein? Ezalo kola Mathieu akomaki. Jean akomaki. Pierre akomaki. Ndenge totange mikando oyo. Mutu na mutu azalaki kosala ya ye devoir ya kokoma. Sinote makambu eza komema kaka sans moko. Surtout na date wana ya le 23 décembre 90. Jiko tolanda ye moko papa. Soki alobaki nini? Kela biso cassette wana. Et ce qui est bongo be bongo te toyoka ye moko papa. Pourtant otoloba ke omukula yenga baninga nini yango de soso. Bolamu nde tuza koluka. Bolamu yenga be yate. Ese weza na biza la te. Kasi 23 décembre 1990. Et puis ça m'a rappelé tango ndeto kwa kujua nzutu pe makila mayo. Mokolo mabisu mubadi kusila. Ni sala na muna kuma fe ye mwana vela kene mama mingi ko kansi. Onkumi kata mana pere musantu. 23 décembre 1990. Et puis ça m'a rappelé tango ndeto kwa kujua nzutu pe makila mayo. Mokolo mabisu mubadi kusila. Ni sala na bisu misiri na nute. Kasto zene itengo. Pamba te tumuni bana na yo. Bazi yo nzami na bisu. Lata banguna mabenga kwa te bokumi na bisu na mumu wasika. Tokuta na yo nzambi tata. Kolo yu jurumu satu. Oyo bokubaki na bisu na makambo mayafu yera bisu na kati na mutuli. Dinu bana yo papa simoki mangwe te Dieu prévoira. Beledi kama yo anarubaki ni kanga mna bisu na kati ya mutima. Kila tola tabisu mpate tokwesa yo na mabeleke de to remplacer yo na munini na yo lisipe la tabisu longo la bisu maladi ya nzitu pe ya mulimu pate to kusabiri mikana na yo nzambe tata kwa hiyo zero tatu la tabisu pate to kusabiri mibeko ndengo pekile wango na tata moi soko to so si beko ito sarili bulingo to sarili sala banda kangwa na leo sepeli Timbangi soye
batata ba mama na kanisi avant d'être entamé tin sarabi sunje ta kosala kana boni watata na mwana pia elimu santu na kanisi papa Mawete comme représentant de la ville de Kinshasa, Azarakana secrétaire, Kasi Azarakana inspecteur. Dangwana Bandana Tango na Kenaki na Naputute na Rubaki Papa Yalala Akumi inspecteur. Imagine Soye. Papa Yalala Akumi second ya Papa Mawete na secrétaire na bango Papa Nanga binuma ko bosibo yibiye donc bango misatu bakosala na kumuna tata na mwana pe elimu santu so kani Okumi tata mwana pe elimu santu na kanisi soka nangani na kambo na dubiete Papa Yalala Akumi inspecteur de la ville de Kinshasa. Na kanisi sikawana nyenye. Na kanisi sikawana bosibo. Azali inspecteur ya Mutute. Azali inspecteur ya ville de Kinshasa. Na lingumba mususute kasi na lingumba ya Sainte Trinité. Tata Nzambe Nkoli Yezu elimu santu. Papa Mawete, Papa Yalala, Papa Nanga. Ya mwana lubilete na nkumu na tata na mwana pe elimu santu. Na lingite bosi ya songi na kati na bangu misa. Soko na kutane na yo okei. Nyenye! Nyenye! Nyenye na bibi Yesu na kumu na tata na kumu na mwana na kumu na elimu santu toti Papa Yalala inspecteur de la ville de Kinshasa na lingi na ngai ko kate o bato kutia songi Mawete alingi tata Yalala te Mawete boy na boy wana na boy na nilipe ko kate Yalala alibie Mawete azali boy wana na boy ku kabala bangote na lubi Jesus na nkumu na tata na nkumu na mwana na nkumu ya elimu santu bango misatu bati dikamumoko munene na lubi Jesus na nkumu na tata na nkumu na mwana na nkumu ya elimu santu le 23 décembre 1990. Bon, comme tu as vu historique, ça va être comme le 23 décembre, Nankumu na tata, Nankumu na mwana, Nankumu ya elimu santu. Ngai na lingite bokabula bango. Tozali lisusu batu na kokabana te. Bolo bate tata Yalala ye azala kama uumbo. Abandi kiumbo mukolo wana butamaka. Mebanda mokolo oyo abuta maka na linguma tata simo kimbango babengi kimbangi se babengi nani donc ngai papa fuma longo na zana nga mutingo mbeke na zana pe mungala te na zana pe mutu muindu te donc bisinyo se tuzale banani ndenge tuzale batembangi se attention na kokabona tozala bana tata moko mama moko tozala nzutu moko etunye na biloko miso matoi moto su minu na muli na munoko na makulu na maboko biloko nyoso tuwana ezali na kati na njutu ezali na kati ya nini donc boka wala batumisa tuwana te soko boka boli ba mosoro na kusepela te donc kokabala batumisa to oyo te na boyi na nkumu na tata na nkumu na mwana na nkumu elimu santu Papa Mawete, Papa Yalala, Papa Nanga, bango misatu, bakonstitue, njutu moko, njutu ya Papa Simoki Mbangu, njutu ya Nkoli Yezu, na njutu ya Tata Nzambe. Tokani na silisi boye, tobodo. Okumi ya Tata Mwana pia elimu santu. La ville de Kinshasa, to complete video zalake kumonana.
me pamba te nazalaki mosika ndenge nazwi na jungili napesi bango misato na maboko na yo papa simoki mbangu obuti biso misato mpo ate tokoka kotonga lingumba oyo elimu santo la sainte trinité parce que soka na likapo totili bango na maboko moko na bino oyo ya bino na maboko na biso te pamba te biso tozali bato lokola bango me toti bango na maboko na bino yo nzambe tata koli ezili mosantu po ate okolesa bolingo na kati na bango misato bazala bana na mibeko e bazala bana na misala zala na bango zala mpe na mboka na biso ya kisasa e na bamboka nyonso ya zaire kaka te kasi mokili mobimba po ate bokesani bozala te bandimi ya kisasa bandimi ya centrafrique bandimi ya zambie bandimi ya congo bandimi ya pontu biso banso tolingi nde tozala esika moko po ate tosala yo nzambe tata nkolo ezeli mosantu amen. Tolani be tolani te. Toyoki be toyoki te. Yango ya lobi bien. Totinda kibino soirée. Suki ezalaka kaka suki esila nango. Ezali kaka be ezali te. Mabondeli ya bangonga. Tosambelaka. Pe libondeli ya tongo. Bapeko. Poli kamu moko eza kozala biso na liboso alobi bongo bie lobi te na sanza nini alobaki na décembre ba décembre eza ebele toyebi te soki esalama nanu te balobi nga na décembre le 23 alors bika biyoko alors yango wana bapesa biso devoir ya kosambela biso bajeune misala ezala na biso mabondeli eza na biso makambo nyonso ndenge baza kotinda biso mpe tolo na tobokola mokolo yango papa nzuzi ya spc te azalaki toyebi te soki ayokaki yango ye ayokaki te azali yango mpe azali te papa nzuzi tala ye na ndako ntango mosu aza garde mpo bato nyonso fo tolobela yango temo ya nzambe nani temo ya moto nani eske likambo papa alobaki mokolo yenga ya ye moko ayokaka ezali bongo te me totangi yango na mikanda ye moko mpe alobi yango le 23 décembre esuki eleka soki ezali nano nini ekoyela biso ye moko kaka nzambe moto ayebi nzambe ayaka lokola moyibi akolaka te me alobi kaka likambo me alaki na ye te donc tozala mayele na biso tondimi likambo na ye kosalela yango tobebisa te tokamba papa mbenza koloba na ye pamba te oyo ezomona na nkamba mosusu ezali kobebisa malamu tosala malamu po tobika kasi mabe ezala na nkamba te tomoni likambo fo tolobela ngo po bible alobi bongo papa umba bongo be bongo te ya koexplike biso na likambo makambo nyonso oyo eza na bible oyo tokoyokaka po nzambe surtout tata molimo santo alingaka sali te alingaka mpe mabe te papa nzuzu koloba na yo me toyokana na papa umba parce que nzambe alingaka mabe te likambo ezali fo tolobela yango loba na yo papa na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo na lotumu ya papa mpo na koloba ete tata nzambe alingaka mabe te epui tata nzambe asalaka likambo moko te soki ayebisi liboso te tokanisi soki totali na bana israel ntango babimi na mokili egypte
bakoti na mokili elaka sanduku ya Yawe pe ekotaki ekumilaki na mbuka moko totangaka na Silo kuna ezalaki lokola siège ya makambo ya Tata Nzambe tango Yerusalemi nano emonani te. Tata Nzambe apeselaki nano nzela na Yerusalemi te, ezalaki na Silo. Kuna na Silo nganga Nzambe monene azalaki kuna, kombo na ye Eli. Eli pe azalaki na bana na ye mibale bazalaki pe banganga Nzambe. Mais lokola Tata Nzambe ndenge papa alobi ke Nzambe azali petwa alingaka salite te, Eli tango akomaki mobange bana na ye nde bango bazalaki kopesa ye maboko. Mais misala ya bana na ye ezalaki ya malamu te, bazalaki kobebisa makabo ya Tata Nzambe oyo bato bazali komema mpona kotumbe kokobonzela Tata Nzambe. Ya mibale baza kosala masumu, bamama oyo baza kuuta mosika na kati na liboso ya hema ya koyangana bazali kosala makambo ya mabe. Alors bato nyonso wana ndenge tomonaka na nkamba awa feti ya nkamba mokili mobimba bamataka na nkamba, soki likambo esalemi ezala malamu eleza mabe ekei. Alors mabe oyo bango bazalaki kosala bato tango baza koya baza kozonga makambo ezali komonana, bato bazali koyima baza kobeta mabaku. Me nganga Nzambe Eli oli apesa directement bana netoli apesaki te. Nzambe asiliki atindaki mutu ya Nzambe kokende koyebisa Eli naponaki yo ozala nganga Nzambe mpona kotambusa mabota bana na yo bazali kosala mbeba, me ozali kopamela bango te, ozali kokumisa bana na yo ngai Nzambe otinga isima. Me nayebisi yo boye, Nzambe alobi boye likambo moko ekosalema ekoyoka na moto nyonso koyoka likambo na fwa kamwa. Pamba te opesi bana na yo valere, me Nzambe okitisi ye. Ayebisi ye boye, Nzambe lokola siliki masumu ya bana na yo to na ndako na yo ata na mabonza mwaye lisumu wana esila eza te. Alobi boye tango bana Israele bakozwa bomengo ndako na yo kozala pauvre, epui kati na ndako na yo mobangi akozala te, bato nyonso bakokufa kaka na bulenge. Epui bana na yo mibale banganga Nzambe oyo Ofini na Pinehas bakokufa mokolo moko. Nzambe soki alobi likambo na ekoyeka na mabele te. Nzambe aloki nzela ezalaki nini? Bafilistia babandi kobundisa bana Israel. Bitumba ezalaki makasi mingi, bayaki komona ete po ete tozwa victoire malamu sanduku ya Yawe ekita kati na bitumba. Mena banani bazalaki kobatela yango Ofini na Pinehas banganga Nzambe, bino mwaye bozanga na bitumba ezate, bino nde bozana pouvoir pona kobatela sanduku ya Yawe. Ekotaki na bitumba, tango sanduku ekote na bitumba bayini baleli balobi te ai Nzambe oyo asalaka makambo ekokamwa lokola kote na kati ya bitumba biso tobebi. Alo soki tosakane tosale erreur tokozala baumbu ya bana Israel. Abenzoka nde Tata Nzambe aza koluka nzela po ete abuma bana mibale ya Eli, Ofini na Pinehas. Ale tango bitumba ekoti makasi, ale bayini babotuli sanduku ya Yawe, bamemi yango na mokili ya Bafilistia, babumi Ofini na Pinehas. Mena moto moko amemi sango na mbuka akuti Eli azalaki nganga Nzambe, donc anuni afande na kiti pona kolandelaka mouvement kamunini ezali koleka na bitumba. Ale ayoka sango bayebisete mbote Eli mbote ndenge ozali boye sanduku ya Yawe bayini babotoli. Et puis bana na yo mibale babumi bango Ofini na Pinehas. Eli azalaki na kiti tango akiti asali boye sima akuwe kingo ebukani akufi. Sango ekei na basi ya bana wana oyo bakufaki, mwasi ya Pinehas azalaki na zeme penepene ya kobota. Mena tango ayokete sanduku ya Yawe bayini babotoli, mobali na yo na semeke na yo bakufi, epui bokilo na yo kaka sikasika oyo akufi. Abie azalaki na zeme penepene ya kobota, mikolo ekokaki te, tango agunzamaki alengi akufa, baza koyebisa ete kokende kokufa te, deja obote mwana mobali. Tango connaissance zongi atali mwana apesi mwana wana kombo Ikabodi. Lukumu esili kati na Israel, parce que bazalaki na niveau moko ya makasi pona kozwa lukumu.
mais tango sanduku ekei batikale maboko pamba. Donc makambo wana nde yango esalamaka kuna na silo. Donc vraiment likambo wana eningisaki mokili sanduku yao kendaki 7 mwana mokili ba Filistia kino nzambe alukaki nzela lokula ezali sanduku ya mosantu bayini tango ekei kuna malade kendaki kuna kumaki kuna ya ndenge mosusu bamoni tozongisa sanduku ya yawe esika na yango nde bakamataki mabonza ya or batiaki na sanduku mpona kozongisa esika yango ezalaki tango ezalaki kuna bamoni ete mwa ezunga na silo ezate pase silo ekufaki ebebaka nde ezalaki na ndako ya tata moko kombo na ye Abinadab mwana na ye Eleazari ye nde azalaki kobatela sanduku ya yao. Après 20 ans David atungi Yerusalemu. David amonaki ete malamu te sanduku ya yawe ezala esika mosusu ngai esika mosusu mboka nzambe esika mosusu nde basalaki programme po ete bakende kozwa sanduku ya yao. Tango bakei mpona kozwa sanduku ya yao babimisi yango na ndako ya Abinadaba. Tango baza kokende na nzela bangombe baningisi sanduku po batiaki yango na charrette. Alo tango sanduku eninganaki tata moko amoni ete malamu na protéger sanduku ekuya te ale nzambe abumi Uza pona nini ezalaki mosala na yete pe azalaki akubongama te nzambe abumi ye. Tango bamoni ete moto akufi kaka mbala kaka David abangaki mingi babumbaki sanduku na nzela bakei na Yerusalemu bake kobongama basali sacrifice pe babeko après nde bayi kozwa sanduku ya yao nde ekoti na Yerusalemu. Donc nzembo oyo Psaume 15 totangaka esalamaka pona liwa ya Uza bamona kete nzambe aza makanda ya ndenge boye nani akofanda na ndako na yo nani akowumila na hema na yo babandi kolobete oyo atambolaka sembo oyo asalaka boye na boye. Donc ekobanga wana ezalaki pona liwa ya Uza. Donc nzambe soki asiliki azungaka nsima te nde mwa moke papa ndenge apesi biso nzela na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santu. Merci papa pasteur tolandi mpe toyoki mpona kopesa mayele pamba te mboka oyo tovandi biso moko mpe tolobaka ke nzambe azali awa tolobaka mpe tolobaka te bongo tokobatela yango nasali te na kimia na mibeko na mibeko parce que mingi mpe tozali awa toyebi te mpo bazotindela biso mipepe ya ndenge na ndenge ezokota na Yerusalemu. Mingi deja si tozwami na mipepe wana elembo soki elongwe okona kozwila mosusu wapi place ezali kalikile nano yo moko elembo ezali mpe esi elongwe ezali biso nyonso tozali ezali volume ekite matia balobi ezali oyo yoko tozoderange na yo pamba te ezali boye soki tobongisi me soki tobebisi nzambe azongisaka bato na bowumbu tala bowumbu oyo ya kalakala oyo ezali ke nzambe sikoyo amoni ke bato basufre mingi 4400 ans ya bowumbu ya moto mwindo elelo oyo koleleki tolobaki depuis bandeko na biso parfois bakendaki bowumbu na États-Unis 400 ans ezokoka na 2019 bongo be bongo te 400 ans tozotala nzambe soki akoloba nini mpo bana Israel basalaki 400 ans bakomaki jusqu'à 430 ans mpona nini kobongisa Moïse totalaka epa tozokende mabondeli ya mfuma longo alobi te bowumbu ezala lisusu te libanga esali nini ekoki kozala na likolo ya libanga mosusu te fo esala nini elongwa
kolo iso alobakia yango batini biso mabondeli makasi mutu na mutu azana na esika na ye ya kimia yango biso tozobondela butu moi nzambe akanisela biso pasi eleki mingi mpona bongo temo ya mutu nzambe temo ya nzambe mutu toyoka papa nzuzi na le 23 décembre soki azalaka te nini oyo ye ayokaki oyo mpenza azalaki na nsima ya papa omonani posani pa boye bazomona yo te papa nzozobanga bakini ekoteli yo eloba sikoyo bayoka yo nakomba tata mwana mpe molimo santo mpona likambo etali likambo ya le 23 na 90 papa alobaka yango aye koloba mosusu dimanche oyo elandaki susu mpona likambo etalaki oyo papa donc alataki donc chaussette dans le chantier couleur abengi papa bobe abi talanga na makolo esili papa bobe abi papa dona moni eloko moko te abengi mama monga dona moni donc eloko moko te Christelle mwana wana ya moke nde aye koyebisa papa kasi bachaussette donc eza nous changer couleur mwana moke kutu alobi sima papa abandi kopesa bani bachiffre apesaki bani bachiffre ti aye koma na nino chiffre 23 abi chiffre oyo 23 oyo bosimbango malamu na ntango ekoya ekosala donc likambo moko ya monene napesi ane te kasi ekosala likambo moko donc ya monene alors ntango wana papa alobaki makambo wana yango wana papa likambo nazalaki nango donc yango wana donc likambo kangaki osimbaki le 23 ekosala likambo monene oyo apre ezali yango apesa yango nano. Merci papa, na le bon année papa. Et là qui na dimanche le 19 janvier 1992. Merci papa passer au Kenovana. Le 19 janvier 1992. Alors Biboé, faites attention, ne marchez pas comme le mouton. Priez comme il faut pour la conférence nationale souveraine. C'est difficile. 3, 5, 15. 3, 5, 8. 15, 23, 2, 3, 5. J'en ai demandé l'explication, mais on ne l'a pas encore donné. Celui qui me l'a montré, il ne m'a pas montré ce que ces chiffres-là signifient. Prions comme il faut pour que la conférence nationale souveraine se passe bien, car il y a dans cette salle des esprits de diverses natures et des décisions qui y sont prises relèvent de l'arbitrage avec comme conséquence la mésentente parmi nous. Oiza maloba na chiffre papa a pesaka. Na lingala tokoki ko bongola lobi boye. Bokeba botambola lokola bantabate. Bobondela makasi po ete conférence pour la conférence nationale souveraine. Ezali pasi. 3, 5, 15. 3, 5, 8, 15, 23. 2, 3, 5. Natuni ndimbola. Kasi bapesinga yango te. Motu oyo alakisinga yango, alakisinga ndimbola ya ba chiffre oyo te. Tobondela
ndenge sengeli po ete conférence nationale souveraine eleka na ndenge sengeli po ete na kati ya ndako wana bamilimu mabe etondi mingi, bamilimu ezali ko bazwi bamikano ya ndenge na ndenge oyo ezali kouta na baposa na bango, kasi eloko ezali komona na kati kozanga boyokani katikati na bango. Amenez-nous makambo ezoleka kuna lobi ezali komema biso mpo ete tobomana na baposa na biso, tosala tokeba makasi po ete makambo ya mabe mpenza mpasi ya makasi ekota na mokili te po ete baseka biso. Wana maloba na ye papa alobaki na mokolo. Merci. Kamona ba chiffre wana pesi makamoto tomone na miso eleki makasi kobomana elekaki makasi bato mpe makanisi wana eza kaka ti lelo ya kobomana me nzambe esi alobaki avant ke makambo eza koya kozala makasi. ezali mpe moment oyo alobaki ete Afrique ezokende kokweya. Oyokaki be oyokaki te, kasi asengaki nde mabondeli makasi ke tokobomana bomama bakoboma biso mingi pardon mpona bomisa likamo 3, 5, 15 toyebi te soki eza liboso besi eleki bino bomoni ndenge nini, bino boyebi te diri toyeba te makambo ezomona na miso. Oh bachabe eske tosambelaka tozwaka bavision mpe tozwaka te pepa toke moso kamba oyo eleki bi ezali nani nani eleki te yake olobaka si mukuna vundu kuna munchobo bakutani mana munchobo zeiwe wako marata bwebatan wa marata ule sengo mona munchobo mwana nta muminga mwana muntu munabingana biso bangala toyoki yango elakisi nini toyoki te mwana ya motu na nini mwana ya nyama yango wana nalobi na Kikongo. Merci mingi papa ndeko pesi biso maloba ya solo kwani ezali basekre ya tata Nzambe 3, 5, 15 papa alobaki yango bien kasi abombamaki na ye mais aza kolobela likambo ya conférence nationale souveraine ye atalaki ndenge bato oza kotambola ndenge bazowela bokonzi parce ntango yango ezalaki ntango ya président Mobutu manda na ye esilaki mais desordre ezalaki na conférence nationale souveraine posa na bango ezalaki nini babongola makambo basala ndenge bango balingi mais Nzambe ye balongaka ye te oyo ebongisaki tata Nzambe yango wana nde esalemaki mpe na ndenge tozali kokende biso banso tozali komona ndenge nini mokili yango eza kotambola ndenge eza kotambola papa azosenga biso te tomipesa na mabondeli tomipesa na bolingo po kobomana ezali kobomana ndenge mpe posa ya bato ezali yango nde ezali eza koko Nzambe
akobosa na likambo te manso oyo moto azali kobongisa ye asebimonelaki yango avant yango wana bachiffre oyo papa apesaki ya solo apesaki ndimbola te mais soki olandeli yango oya komona makambo ebele eza na kati eloko kaka tokoki olobaki papa nano esalami te mais ndenge oza kolobela mutu na mutu azala mayele nzambe afandi kati na biso mpe tata nzambe azali kopesa biso kokebisa biso mpo totambola ndenge ya malamu papa azali koloba mais eza komonana kaka lokola ndile mutu yango aza kosakana na ye nzola nde nzambe asalaka maseki na mutu te nzambe soki alobi yango wana nde ekotikala ata ewumeli ekosalama kaka ndenge wana yango wana papa tolobaki mwa moke yango wana. Merci beaucoup. Yango aza koloba na biso towelela liboso nini pokonja likolo oyo etikali ye moko akopesa kasi na biso bato bonzoto eleki mingi totiaka nzambe liboso te soki toti nzambe liboso ye moko nzambe akobongisa yango wana makambo wana alobaki ya 3 5 15 me bato mpona kolanda likambo wana tozokoka kolanda yango te toza kosalela yango te kaka koswana koyokana ezali te bomoko ezali te sino te mokili na biso nzambe alingi yango papa aza kolobaki ete ya likolo ya banani ya se ya banani pesi biso kimvwama ndenge alobaki yango papa Mfumalongo kimvwama yango toye kotikela bino donc wana na 60 zoto euti na Lubumbashi ezokota na Nkamba ntango ekomika na Nkamba mpe kimvwama yango na pesi bino me kofingama kotiolama ezali kaka biso mpe tokolemba te tokolemba nga na telemi nasilisi na kombo tata mwana mpe tata Molimo Santu amen. Kombo ya tata ya mwana mpe tata Molimo Santu. Merci papa ningo pesi sondela ya kozongela malekaka na 5 mois na mokolo na lelo makambo oyo tokolobela ezali maloba ya papa Mfumalongo badangela kuntima alobaka na le 6 juin 1989 oyo date epesamala na ba musicien pe ntango wana na 1989 wana ntango wana ekomaki pene na le 6 juin wana eke bapapa fo babima na nkango nyonso na ntango wana ezalaki na ntina na baélection to vote bapapa tukemboso bapapa Bumba bayebi malamu makambo yango kasi soki tobimisi makambo yango lelo na ntina maloba papa Mfumalongo ya le 6 juin wana na 1989 ezalaka regret makasi epai na ye pamba te na date ya le 6 juin wana solo programme esalamaki ete ndako ya Nzambe ezala ya 10 heures ndenge bandaki kozala kasi na mokolo wana mingi na biso bato ya Nkamba Ngombeke Nsuka to bamboka ezingizingi Nkamba barespetaka mokolo yango te bamisusu bake na bango bilanga bamisusu bafandi na bandako avanza pe mokolo wana yango papa Mansweki bakendaka chasse kolanda bashimbrike yango wana pe mokolo wana peut-être
papa Mfumolongo ezalaka na ye regret makasi na mokolo wana papa Mfumolongo ayaki kobimisa makambo alobi ete nazali komona na nkamba ezala bato ya Ngombe Kinsuka, ezala bato ya bakan, ezala bato ya bamboka ezingi nkamba, tokomisi lokola liseki, tokomi kosala masumu oyo esengeli te, masumu oyo esengeli te na kati na nkamba, na kati na Yerusalemi. Me tozali komona yango mpe normal, tozali komona yango normal. Kasi maloba papa Mfumolongo papa dengena kontima aki kozwa ndakisa alobi ete na 1921 tango papa Simon Kimbangu ayi kokangama, bato bazali kokangama, bato mingi bazo kokima kokangama sikoyo ekomaki nini ale bazongeli masumu oyo papa Simon Kimbangu apekisaki kosala oyo esengeli te na bamboka. Kasi papa Simon Kimbangu lokola abandaki komona makambo nyonso wana ayaki kokebisa bato nyonso bamboka na oyo bazalaki na kati ya mboka Ngombe Kinsuka wana nkamba esi epanzani, oyo bazalaki na nzinga ya nkamba nde papa Simon Kimbangu aki kokebisa. Me kokebisa abimaki na ndeke aye wana ekomaki vers 20h, bato nyonso esi koti na bandako, elaki mpe ntango sanza azalaki ya kobima makasi, bana bazali kosakana, mbala moko bayoka voix ya makasi elobi luwa. Alors mongongo na tango eyokanaka na bamboka nyonso, bato kobanga, bato nyonso bakomaki kimia, elobi ete likebisi bazali koteya bino, bozali koyoka te. Sikoyo na ye kokebisa mbala ya suka oyo akozongela liwa. Yango papa Mfumolongo alobaka ete na tango wana liwa eyaki kosakana te, osali lisumu, osali masumu akokumisa te, yo wana okei. Bamisusu tango komona ke pasi malamu nakimila na Banzangungu Kinshasa nakende kozwa traitement okende boye akozonga na cercueil. Maloba na ye nyonso wana ezali yango tango natali papa Mfumolongo papa Simon Kimbangu asengi papa Umba na makambo oyo ezali ete sanduku ya Yawe ekendaki mabe, papa Umba zonga nano mabe wana ekomaki mingi na bajene nini oyo ebomaki Sodoma na Gomora. Na komba tata mwana pe tata Molimo Santo na lotomo ya papa eloko ebumaki Sodoma na Gomora, donc masumu ezalaki kona ya mabe, c'est makambo etale pite, ezalaki makasi mingi, ezala bato kaka ndenge toza komona lelo oyo, bamibale na mibale, bamama na bamama, baniama Nzambe asili kaka nde bakitaki bango misato. Abraham ayambaki bango tango abongiseli bango basisi kolia, masolo etikalaki ya suka, tata Nzambe atikali na Abraham kosolola. Na tango wana nkolo Yesu na Molimo Santo deja bakomi na Sodomo, Loti ayambe bango nde kokende kobuma oyo babumaki Sodomo na Gomora na tini ya masumu eyokanaki solo na likolo
nzambe alobi na Abraham ete nayoki solo me niko verifie soki ezali ndenge wana nabuma bambuka mibale wana. Merci. Kaka na 5 mois wana likambo wana ezalaka na nzoto na ngai. Na ndenge nini? Bapapa bango nyonso misato bafandi, bamama bafandi. Bandeko mpe tozalaka na ntango wana papa Firmin na ya Marianne. Papa Fumandongo papa dengenda kontima. Asengaka ngai chapitre oyo ekoteya batata na ngai do bango nyonso misato. Oyo papa utoki kosenga yo awa. Oyo nganga Nzambe Eli ngeta papa. Iya asalaki nini? Nganga Nzambe Eli azalaki na bana mibali. Bazalaki pe banganga Nzambe. Me misala bazalaki kosala ya malamu te. Epesaki tata Nzambe pasi pe bandimi pasi oyo bazalaki komata kuna na silo. Me Eli moya pesa bana ne toli ezalaki te. Nzambe asiliki ayiko pesa toli me na retard makambo alobaki ezalaki ya kitoko alobi bana nanga. Makambo oyo bino bozali kosala eza malamu te. Bozali kobetisa bato ya Nzambe mabaku. Soki osali lisumu epai ya mutu Nzambe akolimbisa yo. Me soki osali masumu liboso tata Nzambe nani akosengela bolimbisi? Musala ni yango banda kosala bana, banda kosala ndenge nini? Papa bana wana bato oyo bazali komema mabonza mpona kobonzela tata Nzambe kuna na Yerusalemi. Nzambe apesaki programme ndenge ya kosalela. Donc soki babumi ngombe to nyama nini ntaba to meme tata Nzambe ayebisaki parti oyo banganga Nzambe bakozwa. Me liboso banganga Nzambe bazwa nani wana ifo babonza nano batumba soki batumbi le reste banganga Nzambe aza kozwa. Me bango tango bazali kobongisa ndenge wana batindi basali na bango ala bokende kozwa mbisi na makasi. Okomona bamemi ba fourchette na bango ya minene ale baza kukamata kaka na makasi. Mingi tosalela kete oyo makabo bayeli papa na le komite kasi ngebuda sasunanga munzela ibuna papa benka ka destination koni Demari wabanda kosalela ngeta papa Nzambe asiliki ale ndenge ko lobele ale basangi tipe na ikobo na makambo nyonso ngeta papa kaka ndilukula ndenge tozali liboso ya ndako Nzambe ya koyangana na veranda banganga Nzambe aza kosala babetize me bato nyonso baza komona makambo wana tango baza komona pe moye tikala na silo eza te bisika baza kokende makambo ekei na koyima wana Nzambe asiliki yango tozali komona eke papa bali kopesa ndingisa na ba veranda ya temple kuna na tribune na kati ya ilu kama baza kopekisa biso tozali komona on dirait que papa bali kobenga na biso na nkamba ezali nde bazali kowele na biso to comprendre ezalaki na tango akanga wana papa Fumandongo badangena kuti mutasenga kinga makambo yango na biso bana na rikozwa likambo oyo ya bana ya musali na Nzambe Eli ndenge bana wana bakufaki na kozanga botosi tata malgré apekisaki na retard mais soki bayokaki nde bazwaki likama wana te ngeta papa bongo na bamama nayaki kozwa chapitre ya mwasi na Lot ye ndenge atalaka nsima kotala nsima wana elakisi nde akanisaki bomengo oyo bazalaki nango na mboka kuna Sodome kuna bakonsilano mpila yine ngeta papa tobanani papa nakumba tata mwana pe tata Molimo Santo ndenge papa ote koloba mwasi ya Loti azalaki na bana na mibale ya basi bana wana lokola bazalaki pembe pe kitoko alors bisika bafandaki liboso na Abraham donc mama azalaki kosepela te ke bana na ye babala bango na oyo babokolaka bibwele mena bitumba oyo yaki kosala makelele entre basali ya Abraham na basali ya Loti donc mama azalaki promoteur ya bitumba wana
division ezala po ete balungwa esika wana bakende esika mosusu. Alors tango Abraham azalaki na sagesse, tango amoni ete mobulu ebimi na basali na bango, Abraham alobi te yo mwana na ngai mwa tozala ennemi na yo eza te, lokola makambo ebandi boye malamu tokabwana. Soki oponi na loboko ya mobali nga nakende na loboko ya mwasi, esika okopona nga nakokende kote mosusu. Mena mwasi Loti lokola yende promoteur ya makambo wana asepelaki po ete akende na Sodomo esika ezalaki kitoko na Gomora, po ete bana mibali bazalaki kuna, po ete bana na babala mibali ya kitoko ya malunga ole babala babufie. Mena bake kovanda kuna na Sodomo na Gomora. Abraham akena yena na bangomba. Mena tango bakumi kuna ndenge mama sepelaki ete bana na azo bakilo ya poa, donc bakota ke bazalaki pe fiancé. Mena tango Nzambe akiti po ete abuma mbuka, bien kolo tata Nzambe atikali na Abraham, kolo Yesu na tata Molimo Santo bakoti deja na Sodomo. Loti ayambe bango, tango ayambe bango lukula mbuka ezalaki mobulu, makambo mobulu, balingaki ete bakende ko sabote tata nkolo Yesu na Molimo Santo. Mais banzambe lukula bazali banzambe molile ekotaki moyeba mona porte ezalite tongo etani tata Nzambe Molimo Santo na nkolo Yesu bayebisi Lote te Lote salila tango parce que tolingi tobuma mbuka oyo. Soki ozana bayeba ni awa yebisa bango pote bakima ayebisi babokelo na yeba baboyaki na bango ti yemoko tata nkolo Yesu na Molimo Santo basimbi Loti na maboko na bana na mwasi na ye bazako kende. Melukula mama makambo ezalaki mingi na mbuka wana, donc manevre atali sima akomiki keko ya Mungu ti bakeisika bakendeki kuna na Sowale. Melukula bana wana bazalaki na misala ya mabe esika bango bakendeki kokwesa tata na bango pona makambo oyo bazalaki kosalela kati na Sodomo na Gomora. Donc kuna pe toyebi histoire yango ndenge yango ezali. Nakanise papa. Merci, si vous tuki kwako. Merci papa. Ya ngone tata Mukonde abuli tata Molimo Santo papa Simoki Mbangangani azali kozonga selebiso makambo nyonso po ete tokoya lisusu te na bambeba. Soki totali malamu ndenge nalobelaki yango papa mfumano papa dangenda kotima regret ezalaki makasi eke makambo oyo na 1989 bandenge kosalama na nkamba ya mabe azonisi susu nsima ke oyo esalamaka na 1921 suka liwa ezalaka na ntango wana. Mbala oyo mpe soki toyoki te liwa ekozongela biso yango lelo oyo tozali komona ete papa de la ville ya sika azali kotambola, ndenge azali kotambola akomi kofingama ndenge papa alobelaki yango na mokolo na yenga. Mpona nini balobi te ye mibeko na ye oyo aye nango mibeko yango ezali ya ye te ya tata Molimo Santo, ezali mpe mpona intere na biso yango. Lelo tokolobela pe mingi na tina ya likambo etali bambwa mingi tozali koyima. Mais na 1989 wana ndenge nalobaki ete bapapa Mansweki bango bazalaki batemoin baye kolanda bashimbrika awa bake kozwa koboma nyama moko oyo eyebani te na mokili. Baye nango papa Mfumalonga alobi kaluwako boyokaka te bokende kolakisa pa mbotaki angai. Baita papa Mfumalonga alobi nyama ngo bozili yango wapi boyokaka te nga nayebi yango te bokende nango mbeki nsuka bamikolo baza kuna botuna soki nyama nini oyo. Papa Mansweki bazali wana makanisi ye kozonga na ndenge bambwa ezali kobima na nkamba. Papa Mfumalonga papa dialunganaki angani ye azalaki un bon chasseur. Chasse na ye po aboma
mundoki ye moko papa simoki mbanjanga nitamada ko charge yango ibuna papa donc ce qui papa po abomanyama azwi poudre de chasse makambo nyonso aye epa ya papa simoki mbanjangani papa simoki mbanjangani a charge apesiye ayebisi ale papa kende koboma nyama mais yebi papa tango kozala abi papa yo charge nenga mundoki vice versa savo na papa kuna papa savo papa alobi po ye abandaki kolia motema oyo nyama oyo papa mfumambanda abomi ye papa sumoki mwangiangani ye mda kolia motema azo yesu kangala yesu bino te azo kolia nyama wana ya kotelema akobi kopanda te kasi tango papa kumambanza abalaki na bambwana ye oyo ezali ete afo akende chasse na bambwana ye na 1960 tango nzoto papa Simoki Mbangu eye bayebisi papa Mfumambanza eke na kati na nkamba mbwa ekoki kokota te bambwa etikalaka na ngombe kinsuka apesi yango na papa malgré papa Mfumalo papa Simoki Mbangu ngani ye mutabanda ko charger munduki me tango wana makambo nyonso abu papa lobi mwena siba bambwa ezali te kino papa Mfumambanza ayi kopesa responsabilité na tata moko do benga papa Ndongala Daniel maçon obayaka liboso na nkamba lokola bambwa wana bapesa moko pai na ye ale kombo échanger etikale susu Ndongala Daniel teme Daniel bambwa ti ayi kokufa azala kala mingi ta kuti kokufa azo benga ka Daniel bambwa ekoki komata na nkamba te donc banda tango wana alors lokola ekomaki pasi na nkamba na ndenge nini ke basali oyo bayakisika kolia na bango ya pasi wana papa Mfumambanza asi alonisi bamaniok pondu ezali maniok ezali me tango nyonso kolia kaka pondu misuni emonanaka te nde papa Mfumambanza ayi kopesa ordre eke na basali oyo ya liboso bakotaka na nkamba na bambwa wana apesi bango ordre ete bazala na minduki mpona kosalaka chasse na pembeni ya nkamba na tongo ndako ya Nzambe a partir ya 8h misala na 16h soki basilisi bake kosala chasse mona tata Nzambe basalisi bazwi mwa banyama bakaboli ya papa Mfumambanza mpe ezozanga te yango nde bakolia na poko kasi esika likambo tata Nzambe ezali moyini mpe akozangaka te babandaki koluka moyen nyonso oyo eke papa Mfumambanza amemanga na ndenge nini eke mutu akufa na chasse mais eyaki kosalama te alors tango ndako ya Nzambe ebandi na 1976 wana sikoyo moyini aza kokombine ndenge nini bakokwesela papa Mfumambanza makambo na chasse mpe ndenge nini mpe kofrene construction ya temple nde eyaki kosalama accident moko ete mutu moko ayaki kokufa donc jeune homme moko ayaki kokufa na munduki banda tango wana mpe bapapa bakangaki chasse eliki kosalama lisusu te na nkamba banda na 1977 wana chasse ekangamaka ti eye kozonga lisusu na 89 oyo papa Manchweki baye komona bashimbriki na nsima temple awa bazwi bambwa sans permission nde esika bapapa bayebisaka na bango ete boyokaka te esika wana nde makambo nyonso ya papa Mfumalongo eyaki kobimbela yango toza komona ke lelo oyo banda tango wana eke chasse ekangama bambwa mpe ekoma interne na kati na nkamba bajeloye
To comprendre moi historique, hein? Na tina na ba moi, donc to beta pesa ba bakute. E banda kala. Ndenge na lobela ngona histoire. Na yango boko ndimi sabiso tozo kende moi musika. Mais to surtout lo baboye po na nini ndenge papa Fumalonga lobela ki yango ete mingi tozali kokweya na ignorance. To yebite na ignorance ni osali mbeba. Tant que osali ignorance, Tata Nzambe, lisumu te lisumu te. Ezaka lisumu yango Fumambanza baniko lobete vilo also no lisumu. Yango tobenga papa Nzinga ya munganga oya faki aya kopesa biso lisolo oyo ezalaki na 1977 na botongi ndako ya Nzambe nini esalamaka tina ya chasse endenge nini mpe bakangaki chasse ya nkamba tokosenga ye ayela biso na liboso awa mpe te apesa biso lisolo ndenge elekelaka mpo bango basalaka nde batemoin ndenge papa auti kolobela yango awa ete témoin ya Nzambe ezali nde mutu témoin ya mutu ali Tata Nzambe nyonso naza koloba awa papa Nzinga bango nde batémoin papa Mansweki ye mpe azalaki témoin na likambo oyo ndenge toza kolobela yango awa to mingi tozali koyima mibeko mpe eleki mingi na nkamba osala boyeboye te ezali nde ndenge ezalelaki yango nde likebisi ezali koya po ete mbeba wana ezongela biso lisusu te makambo nyonso wana ntango eza kosalama ya solo banda na 1960 to 50 tozalaki na papa Mutakwakiadi papa Simoki Mbankiangani papa Zako mena tango wana oyo mosusu eza komonana wana papa Simoki Mbankiangani na papa Zako si babimi mpona kotanga nga nde natikalaka awa natikala kovivre makambo nyonso wana oyo lisolo ya papa Nzinga oyo ezalaki ya 1977 ibune pesa biso lisolo pesa yi micro pesa lisolo ya 77 okombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu. Merci papa ndenge opesi biso malo likambo ya chasse na nkamba ndenge toyebeli yango malamu ke construction ya temple oyo toza nango ebandaka depuis 1976 bien que libanga etiamaka depuis 1960 sima ba musicien wana 61 plutôt sima ba musicien wana bomonaka mwa libulu eza wana nde première pierre etiama wana. Alors na 1976 nde tobandi construction ya temple libanga ya nani ya première pierre ya bâtiment ye moko papa Kulutu mutu atiaka yango le 6 avril 1976. Alors basanda wana nyonso to ya 1976 ezalaki mpona komesure ndenge toyebi makambo nzete ya safu makambo nyonso to wana ti kotimola fondation de part et d'autre ti na katikati wana. Alors misala makasi penza eyaki kobanda na 77 wana nde toza kotia barre de fer. Alors ndenge toyebi na kati ya construction surtout na bandako ya minene boye ezalaka trois équipes plutôt d'avant-garde. Équipe ya liboso ba maçon, équipe ya mibale ba ferrailler, équipe ya misato ba charpentier. Ba musu balandaka sima ba électricien, mais les trois équipes yango ezalaka ya avant-garde. Alors côté ya maçonnerie tozalaka na batu ya makasi mokonzi azalaka kuna papa Ngoma. Alors ba aide maçon tozalaka na mwana moko ya makasi kombo na ye Masoma azalaka leki na biso ya bandundu mulai pe mbinga
peut-être na mulai awa tata nanga ko limbisa nga peut-être bakokani kaka na papa umba aka mulai et puis kamwa makasi. Alors basima e bando bomba mana dépôt kuna na nani dépôt ezalaka na ekisika ndako ya bangoleza ali tata moko banda ko mema basima 5 sacs à la fois banda kuna kiao de na mutu moko na mokongo de susu na mapeka nyoso mibale kombo na ye nani to bando bengela ye mpeve nsambukaji. Donc cet esprit alors tato bandi misala na biso biso na mesa na biso ya ferraillage juste eza place ba musicien ba mesa on ezaka juste place ba musicien ba tele makapona honneur mesa ya ba ferrailler ezalaka wana to yebi malamu ke batu bayaka bakutaka Kinshasa batu Nkamba batu Matadi ya Congo Brazzaville pe ya Angola bayaka pona construction ya temple. Alors juste au début toza kosala déjà ba poutrere oyo ekota na katikati wana esika biso tovanda kana se wana. Donc ndako nzambe nyonso to soki obuki yango donc okomona na se wana mabende etandami wana. Alors na kati ya ferraillage ezaka na batu mibale babando yokana te bango pe ba chef. Donc chef Kiansumba chef Mpia na chef Ntingi Simon. Ntingi Simon abando vanda na Kabinsala. Alors ye na papa Kiansumba Adolphe babana ko yokana te. Malgré bazo sala na bango mais c'est toujours comme on a que bateau bazo ko yokana te. Qu'est-ce qui va arriver? Si comme mukolowana papa Kiansumba Adolphe ye mokonzi asengi munduki et pas ya papa Ntigi. Parce que chaque 15 heures somme salé sili ndenge papa uti koloba il faut to panzana to kende chasse pona koluka kamwa eloko kolia parce que pondu mwaite papa pe apesaka autorisation nde babanda iko kende chasse ndenge wana. Alors ya sengi munduki papa Ntingi alobi ya solo nazana munduki mais munduki yango ezala masasi te et puis ngai na kobima avant pona zonga na ndako nanga na nani na Kanfuma pardon na Kabinsala. Alors na ozonga susu batendenge na koyela yo munduki papa Kiansumba Adolphe alobi non na kopesa mutu na kopesa petit moko po akende kozwilanga munduki. Alors petit yango nani bazwi masoma mosali ya munene oyo azoko tourner mara muso azobalola 200-300 sacs par jour ye moko. Papa Kiansumba bengi masoma na 14h landa papa Nsingi poke ndozwilanga munduki parce que tokokende chasse. Masoma azongisi na papa Nsingi alobi na papa Kiansumba ngana ibi ndako papa Nsingi te papa Nsingi te nazanga mufaya awo ndenge ina kendozwila yo munduki. Alors mwana ya chef ya charpentier zaki wana kombone Lunda mwana 8 ans alobi ya masoma ngana ibi ndako papa Nsingi na kende kotika yo foto kende kozwa munduki. Bon papa Kiansumba alobi d'accord lokola petio ya yebi akende kotika yo. Bon tozo sala na biso tokomi na ba 14h papa Nsingi akei. Alors na ba 14h30 papa Kiansumba abengi masoma kende deja kozwa munduki bokende na Lunda nde bazwi nzela bakei bakena Kabinsala jiste na nzelo ekendaka mingi na Lukengo na nzela Luenda nde ndako papa Nsingi eza wana bakomi batoke ndako bango mibale masoma na petit Lunda bakoti na ndako papa Nsingi oto ekozwa munduki ndenge papa Kiansumba boyokanaki alobi d'accord akoti na chambre kama akoti na chambre azwi munduki abi munduki nanga oyo eza na masasi te masoma kamata munduki omema sikoyo Lunda alobi ya masoma lokola munduki eza na masasi te tikanga na mema nanga yango parce que eza nango na danger te masoma pe ayoki ke munduki eza na masasi te akamati apesi na Lunda tama apesi na Lunda mwana wana zaki boy ya 8 ans azwi munduki achela mapeka ndenge kaka ba soda basalaka achela mapeka babimi na ndako premier pas siko masoma azasima bazokende nzela moko masoma azasima
bazokende premier pas, deuxième pas, troisième pas, cinquième pas na kati ya lupango kaka wala Petina ni Lunda a déclenché gâchette mbala moko munduki leli alors masasi ezuili nani Masoma na Nick mbala moko Masoma akwei na mabele ye kuna nani papa Nsingi na kati ya ndaku agangi nkeliame kauna masasiko nkeliame kauna masasiko donc munduki na ngasa na masasi te munduki na ngasa na masasi te et déclencher ndenge nini Masoma lali wana batu bazaki pembe mbala moko bakimi na nkamba baiko yebisa papa tangu wana crise pe ya ba mutuka moko kaka papa Land Rover baiko so Land Rover le temps bakende bazui Masoma o akende go Matadi po tangu na hospital ya munene kana go Matadi juste na antenne wana Masoma akati sangwezongi ebembepe eye l'État y a kusala banquette bon balobi tokunda mutu lokola kofi na ye alors l'État azuma kamuna ye l'État kangwa ye alobi mbo d'abord les deux ferrailleurs boza bakangi les deux ferrailleurs pona ko paralyser musala ya ferraillage babaroki bake na maçonnerie balobi me yumo konja maçon oui ba maçon et loko ni etinda ki ko libérer mutu et pourtant tango musala nano ko quitter batu bazo sala nano yo libérer yepo akende ko za munduki donc yo ko za complice ale na musala no ya maçonnerie oza ya kokanga bake epa ya Petit Lunda oya beta kalisasi mais mwana ya za mwana 8 ans akokota boloko te donc mutakokota